Bonjour, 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 bonjour. Mbote, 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 mbote mingi na bino nyonso ba bolinga maman Elianitu. Na pesi bino mbote mingi. Ebwe, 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 mavimpi, muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Boni bino, bolamuki bien? Nga kote na nga ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela kimia na kati ya libota ezali. Alors, bino na kote na bino ndenge nini? Boyebisa mpe ngai ye nde tomesana kosola ngai na bino, nayebake bayeba ngai, baye balingaka nga baza malamu. Wana nde esaka esenga motema na ngai, wana nde nasaka nini, nasepelaka. Bokomela komela ngai ndenge bomesana kokomela nga, parce que ngai na bino toéchangeaka kaka na se ya bacommentaire. J'espère que boza bien. Ah, bandeko, nabengi bino nanu, nalobi nanu na bata, nabengi bino, babengi ngai nanu awa, mwasi na mobali koswana na kati ya ndako na ndenge ya kosakana te. Oyo kaka koswana, koswana, koswana na kati ya ndako. Baza koswanela nini? Eloko nini eza koboma bango? Eloko eza koboma bango ezali kaka fleur oyo président Félix apesaki na mama Denise. Yango ebomi libala na kati ya ndako. Botala niveau mokili eza kokende, botala makambo oyo eza kokɔta na kati ya bandako ya mabala. Mwasi na mobali baswani, basimbani même na nzoto. Mpo na kaka nini? Likambo na fleur oyo. Yango naza koloba, est-ce makambo ya politike ifo ekɔtaka ntina kati ya ndako ya libala? E toza na ntango ya démocratie. Mutu na mutu aza na ye na droit ya kolinga mutu oyo asepeli na ye, kosupporter. Ezaka lokola ndenge tosalaka mosala na biso awa na YouTube. Mutu mosusu alingaka mama Elianitu, mutu mosusu alingaka mama na biso, mama na ngai la Grâce Cuisine, mutu mosusu alingaka. Eza bongo, à chacun son choix. Awa mwasi na mobali basimbani kutu na nzoto, bafingani. Mpo na nini? Kaka mpo na makambo ya politike, mpo na makambo kaka ya politike ekoteli bango mbilinga mbilinga, mbutu mbutu na kati ya ndako ya libala. E bandeko, est-ce makambo ya boye soki ebandi kokɔta na kati ya bavie privée, bato bakosuka wapi? Tokosuka wapi soki bato baza koyeba kosala la part de chose te? Tokosuka wapi? Koswana ya mama na biso oyo na mobali na ye ewuteli wapi? Koswana ya mama na biso na mobali ewuti kaka na fleur oyo bozomona oyo, kaka fleur oyo bomoni oyo. Yango eluki koswana, fleur wana bozomona wana. Voilà, koswana euti kaka na fleur wana oyo bomoni, bandeko. Yango kaka nde eluki koswana na kati ya ndako ya libala. Fleur wana kaka, fololo ya bolingo wana kaka moto eluki koswana na kati ya ndako ya libala epai ya mwasi na mobali. Oyo asimbi moninga, oyo asimbi moninga, déjà bazalaka na baguerre na bango. Likambo ya politike ebundisaka bango na kati ya ndako. Moto na moto aza na candidat na ye, mutu na mutu aza na mutu na ye alingaka. Mwasi na mobali balingaka mutu moko te. Oyo alingaka président élu, oyo mosu alingaka vérité des urnes na kati ya ndako na bango. Fleur oyo kaka bomoni oyo eluki koswana na kati ya ndako ya libala oyo. Mpo na nini? Mobali nde moto abandaki oyo. Mpo na nini kopesa mwasi fleur boye? Mboka eza na pasi. Mwasi alobi: "Ah, bongo a biso na Poto toliaka ndenge abandaki e." Mpo na nini oza kopesa, aza kopesa mwasi na ye fleur? Mboka eza na pasi, ye azopesa mwasi fleur mpo na nini? Wana mobali. Mwasi alobi abi: "O oh, bongo biso na yo awa na kati ya mboka Poto awa toliaka chaque jour, opesaka nga fleur te mpo na nini? Est-ce ngai na yo banda tolingana osi opesanga fleur ata mokolo moko, ata oka ya artificiel oyo mama Nito atie oyo artificiel oyo kaka?" Abi: "Est-ce osi opesanga fleur ata mokolo moko mpo oyo okende kolobaki mboka eza na pasi?" Mpo na nini akie kopesa mwasi fleur? Koswana na kati ya ndako ya libala ebandi kaka mpo na likambo oyo ya fleur. Mwasi alobi: "Oh, ngai nazocomprendre yo te." Libala ya bato, faut koyeba kosala la part de chose. Nakopesa mwasi na ye fleur, discussion na kati ya ndako oyo mpo na nini? Mobali nde moto asiliki. Pourquoi? Mboka eza na pasi, ye apesi mwasi fleur mpo na nini? Koswana ebandi na kati ya ndako. Mwasi alobi: "Ah, mais papa, ngai nazocomprendre yo te. Moto apesi mwasi na ye fleur, kaka ndenge fleur evandi boye na mopanzi, eza yango fleur yango kutu eza nango artificiel. Moto apesi mwasi na ye fleur parce que ezali anniversaire na ye, apesi jet privé te. Alobi apesi kaka fleur apamba, apesi jet privé te. Est-ce eloko akosilikela wana mpenza ezali nde esika koswana ebandaki na kati ya ndako ya libala oyo? Yango wana, mpo na nini président Tshisekedi apesi mwasi na ye fleur? Likambo fleur oyo eswanisi bato na ndenge ebele. Mwasi aye kotuna mobali, abi: "Oh, yo ozoswana kaka mpo na fleur? Alors si c'est comme ça, bo empêche mpe ye kasi te asalaka mpe bolingo na mwasi na ye te, mpo lokola mboka eza na pasi, asalaka mpe bolingo te, alia te, amela te, mpo mboka eza na pasi." Donc esika koswana ya mwasi na mobali oyo eutaki, yango wana likambo na fleur. Fleur eluki makambo na kati ya mabota ebele. Fleur kaka ya fleur, bato ebele basoni mpo na likambo ya fleur. Bato mingi, fleur oyo esali bango motema mpasi, fleur oyo epesi kanda. Boza kobosanaki makambo mosusu kozala ya ndenge ya privé, mais ntango boza na bainvité, ata na kati ya famille, lelo oyo internet ekoma délire ya bato ebele. Likambo eza na kati ya famille, moto aza na mposa bamonaki aza proche ya président, bamona ye ke azalaki wana ntango bapesaki mama fleur, asali nini? Apublier yango. Est-ce mama moto apublier fleur wana? Ye te. Est-ce eza président? Eza président te. Ata mpe so bapublier, mabe mpe eza wapi? Parce que baza couple, baza mpe na droit ya bolingo, baza mpe na droit ya kozala na lieu sacré, baza mpe na droit ya 1 1 1 1 1 1 1 1 1, baza na droit wana parce que baza bato baza kovivre, baza na droit na yango. Yango naza koloba na bacouple boye, bakosaka la part des choses. Bobanda koswanaka na bakati ya ndako te mpona makambo ya bapolitike, eza mabe. Koswana ekoti na kati ya ndako mpona politike, mpona likambo na fleur. Fleur kaka babengi fleur, mais ntango boza koloba ke mwasi na mobali boza koswana mpo président Félix Tshisekedi apesi mwasi na ye fleur, mais est ce que lokola mboka eza na bitumba, basangisaka nini? Basalaka bolingo te? So na koloba ngo ndenge wana, est ce que basalaka bolingo te mpo mboka eza na bitumba? Bato kutu bazali, akufeli papa to akufeli mpe mama, azwi mpe mwasi na ye, tie ye mpe na mbeto. Encore mibali mpe ndenge mpe bozalaka, bozalaka mpe na susu makasi te lokola nde basi bazalaka. Akufeli papa to akufeli mpe mama, azwi mpe mwasi na ye, tie mpe na mbeto. Ezalaka nango depuis la nuit de temps, ezalaka nango. Yango naye kopesa conseil na bandeko: bobanda koswana te, bobanda kokotisa diabulu na kati ya ndako te mpo na makambo ya politike. Eza lokola makambo ya football oyo, mosu akokumisa Marseille, moto mosu akokumisa Paris Saint Germain. Yango nde eloko ekotinda bino bokende oswana na kati ya ndako na bino, mpo motu moko aza ya Marseille, mosu aza ya Paris Saint Germain. Bomoi teke eza na sens te, eza na sens ata moke te. Il faut koyeba kosala la part des choses, kozwaka makambo na bulu yeke te, kolukaka koswanaka. Koffi Olomide wana mpe asali mpe, ake kozwa mpe vaccin na ye, alakisi exemple ke non, il faut kozwa vaccin. Zwa vaccin mpo ose protéger mpona maladie ekomela yo te. Bovandi boye na kati ya ndako, mwasi na mobali, et puis moment nini bazoswana? Bazoswana moment oyo baa na mbetu. Ndenge mwasi ayebisi nga, moment baya vraiment na mbetu, baya na mbetu, mwasi ayebi asa se préparaki déjà, awutaki na ye kosokola, abongamaki déjà, aza na mbetu, bavandaka boye na mbetu. Mobali moto abandaki: "Mboka eza na pasi, mpo na nini kokende kopesa mwasi fleur ndenge wana?" Mwasi abi: "O bongo, soki mboka eza na pasi, moto ana droit kopesa mwasi na ye fleur te?" Mwasi atuni: "Ebongo mboka eza na pasi, biso toza na mboka oyo toliaka tomelaka na France, mpo na nini yo opesa yanga fleur te?" Koswana, abi tobende nga na bende na elamba epe abende nga, mais baza déjà na mbeto. Bozomema likambo ya koswana ntina mbeto, likambo ya fleur, folola bato ya bolingo, bozokende oswana yango ntina mbeto. Est-ce eza normal? Bacongolais toyeba kosala part des choses te. Faut toyeba kotiaka likambo na kambo na esika nango. Yo oza moto ya parti oyo X, moto aza moto ya parti Y, eza na problème moko te, il y a pas de souci sur ça. Moto na moto aza na opinion na ye, moto na moto ayebi mpo na nini aza aponi moto na ye. Boswanela te. Esali kutu ke bino mibali, faut kutu boteyama mpo na likambo ya fleur, mpo mibali ebele boyebi te ke président Félix aza mwana poto, a moto ya poto ti. Pourquoi na Saint Valentin bapesa fleur? Mondele kuta tokesa bacourse, omona mondele asa kuta eza na Carrefour, asomi mwa fleur na ye, ntango ozonga na ndako mpo apesa mwasi na ye. Eza kosymboliser bolingo. Fleur ya pardon ezalaka, fleur ya amour ezalaka. Nga kutu an anniversaire na nga, bomonaki mama Eugénie Monga elinga, tala bouquet de fleur esalanga chair de poule na cœur na kati ya fleur wana. Navanda suka mwa moke boye, nata susu mama Marie Paul Lumbu aye lisusu, talaka bambi na bouquet de fleur. Eza kosymboliser amour, fleur eza kosymboliser bolingo. Bomoni mokolo tosalaka première sortie na biso ya association. Famille du cœur, ma Marie Paul lisusu aye. Tala bouquet de fleurs ayeli nani? Mama Eugénie Mongai. Fleur eza kosymboliser amour quand même. Toyeba kosala part des choses. Eloko wana kutu faut eteya bino bamibali. Mibali mosusu banda babalana ti lelo na mwasi, apesa ata mwasi ata fleur te. Basala 40 ans de mariage, ayebi nde bapesaka mwasi fleur te. Mibali mosusu baza wana kutu, boke na lieu sacré mpo apesa yo ata bisou ya pamba oyo, bisou eza te. Ye akɔta kaka, lie fufu, abimi, akei. Ayebi teke avant kolia fufu boye, ifo naa namela vin wana. Toloba bango na ndenge ya lieu sacré. Bomona teke mondele na mesa avali, asaka nini? Amelaka nanu vin. Mpo esala nini? Efungole libumu, epesa appétit, mpo ntongo akolia akoka kolia bien. Mais bino boza ata na lieu sacré, bino bapapa, naolobela bino bapapa nano, ata boza na kati ya lieu sacré, olie omela vin, okomela vin te, okeka mbala mo pa na semoule. Bamama ebele baza kodéclarer bapapa. Tika nayebisa bino vérité, lelo bamama mingi badéclaraka na bapapa. Bapapa, bapapa boza wana kaka, bapapa bozala boye, mais bosi botika bamama. Bamama mosusu bavanda na libala mpo bavanda kaka bolingo wana mpenza ya katikati wana. Omona kaka, ah, donc tovandaka, tomesana, tovandaka, tomesana, mpo tosi tomesanaka, tokomi lokola ya na leki. Non, bolingo ya na leki bakendaka na mbeto te. So mo moto akomi, ah, nga tokoma biso kaka ya na leki ya seke na fond na ye mpenza sentiment. Bovandi na mobali, mais sentiment ezalaka su te. Mpo na nini? Ye amelaka vin te, ye aramba mo ale fufu. Mpo amela vin, problème. Ye fufu kaka, pan, akamati, ale fufu. Eza bien te, eza malamu te. Au moins balandaka babon exemple. Bozwa makambo ya politike, botia yango nano à part. Politike botia de côté, botala kaka geste. Moto aza humain, moto aza mobali, atali eza moko anniversaire ya mwasi na nga, ah, plaisir nini nakokosala ye? Ok, seke mwasi na nga alingaka bafleur, napesa ye. Ata kutu alingaka te, pesa ye. Akamati ata mwa cadeau ya bouquet de fleurs, apesi na mwasi na ye. Eza kosymboliser amour. Eteya bino mpe bapapa congolais, eteya bino bapapa congolais. On apprend tous les jours. Makambo wana nze makambo ya koteya. Otebi, ah, apesi mwasi na ye fleur, alala. Ah ngai lokola napesaka mwasi na ngai te, mokomoso nasa mpe mwasi na ngai surprise. Ntango azowuta mosala, nabatama na nsima porte, napesa ye fleur. Ekozala kaka bien, mwasi na yo akosepela ke opesi ye mwa fleur. Eza symbole d'amour, eza symbole moko ya bolingo. Fleur ebongisaka ndako. Nde natie mwa bouquet de fleur na ngai boye, so nasoli na ye mete na ngai ya bato ya papa Edodi akoya bi, ah, yo nalinga kaka na likambo ya fleur. Fleur ebongisaka ndako. Pourquoi babengaka mwasi aza lokola fleur? Mpo mwasi azalaka kitoko. Mwasi soko aza kitoko, aza lumière na kati ya ndako. Mwasi soko aza na kati ya ndako, aza lumière. Ndako soki ata président nde bozomona bongo, eh, na bambongo na banini, mais soki aza na mwasi na kati ya ndako te, aza incomplet. Soki mwasi aza na kati ya ndako na ye te, aza incomplet. Il faut azala na mwasi. Ya bomoni mpe nde bazalaki wana, bazalaka bacélibataire ebele, ya baautorité ebele baka bacélibataire. Mais tant kaka bamoni ke baoki ozwaka pouvoir, e mbangu bamosusu oke na ndenge ya kobatama, balati baalliance na misapi. Mosusu avant obala, non, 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 avant osala nini, okoma bapesa baresponsabilité, même na mosala batuna koza marié. Il faut batuna soki oza marié bien oza célibataire. Soki oza marié, na considération mosusu par rapport so oza célibataire. Je n'ai rien contre les célibataires, naboyi moto ya koloba olobaki bacélibataire, non. Toza na mboka Poto, toyebi soki ozokende ata kozwa crédit étant marié, bakoyebi so mwasi na ofa signé ou bien mobali na ofa signé. Mais soki oza célibataire, bakoki mpe na makambo wana te. Oki ozwa crédit, okozwa crédit non na facilité, sans problème. Mais ntango oza déjà na engagement, bakolinga nini? Molongani na ofasa nini? Il faut aya wana, bozala na ye ensemble. Eza ke bapapa boteyama likambo na fleur, boteyama. Bapapa mingi, mwana na anniversaire ya mwasi, banda ntongo abosaniki anniversaire eza ya mwasi ye. Omwana ba 22, eh, joyeux anniversaire. Omituni, obi, ah, ya solo wana na 30 ans oyo tozalaka na ensemble, anniversaire yango amoni yango kaka lelo, amoni yango na heure oyo. Oyoka bato ya libanda ntongo-ntongo, moto ya libanda mwa 6 heures du matin, joyeux anniversaire, ayembeli yo. Mosusu akoyoka, eh, otuna mpenza moto na 14, eh, anniversaire na nga oyo na publieki na Facebook. Nga na tozalaka biso baami na Facebook te. Nga moko kolo nzoto naza awa, joyeux anniversaire osouhaiter ngai te, oke kosouhaiter bato ya Facebook. Bato ya Facebook mpo basala nango nini? Bato ya Facebook bamoni, oui, mais nga moko kolo nzoto, kolo anniversaire, est ce que osouhaiter nga joyeux anniversaire? Ça, c'est des Congolais. Badéfauts na mike mike, bochanger yango, eza malamu te. Bolingo eza eloko moko, basentiment moko boye ezala aller na retour. So bokomi kovanda, tovandaka, tokóma na biso lokola bandeko, seke sentiment na motema eza lisusu te. Wana eza lisusu bolingo te, komi bokono. Likambo ya fleur oyo ememisi président Félix ngambo. Apesi fleur ape. Mais oui, mboka eza na mpasi, eza ya solo. Bato nyonso baa na kati ya mboka basaka bolingo te. Bamama bazobota chaque jour, babotaka bana ndenge nini? Soki basaka bolingo te, bango bota bana te. Chaque jour bamama baza kobota, babotaka pourquoi? Mais parce que basalaka bolingo na bango. Mboka eza na mpasi, oui, mais basalaka bolingo, yango baza kobota. Bamama chaque jour baza na kati ya maternité, baza kobota ntongo, midi, pokwa. Bango kutu nde balingaka kosala bolingo makasi, mpo omona mama aza bamoyen te, bana 8, bana 12. Ye ayebi ke mboka eza na pasi. Bamama bayebaka ke mboka eza na pasi, bapapa na mpe batiaka makelele na balabala, bayebi ke mbongo eza na pasi, me babotisaka basi mikolo nyonso. Na ndenge nini? Mboka eza na pasi, me baza kobotisa basi mikolo nyonso. Fo ata Bible elobi: "Chaque chose a son temps." Bible elobi yango. Ntango ya kotanga Bible ezali, ntango ya kosala jeûne ezali, ntango ya kolia ezali, ntango ya konena mpe ezalaka, ntango ya bolingo mpe ezali. Eza défendu te. Même Bible ezopermettre moto asala bolingo mpo na to se multiplier. Bolingo eza mponi? Mpo bato base multiplier te. Mais eza te likambo oyo ekóma likambo moko ekomi actualité moko. Soki yandi actualité expliqué, actualité explique, actualité parle, actualité soki nini. Non, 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 non. Nga wana nasalaki anniversaire na ngai te. Anniversaire na ngai nasepeli, eza mokolo ya mbotama na ngai, eh? E mokolo ya mbotama, 1m85 ye na aofungolela ngai nini? Aofungolela ngai champagne. Oui, c'est mon jour de joie, il faut nasepela. Moto nyonso mokolo esengo na ye asepelaka. Moni champagne wana, elengi nango ezaka ndenge 1m85 asimbi yango, azodébouche yango. Mposo moto mosusu asimbaki yango, engai eza na sentiment moko te. Mais lokola ye moko asimbi, aza kodébouche champagne wana, pa servi nga yango na verre, elengi na ngai yango wana. Moto na moto aza na badélire na ye. Moto na moto, anniversaire kuta likambo ya délire te, eza likambo ya moto fa sepela ndenge alingi. Soki moto eza moko oyo kutu mama asepelaki na me ye, basepelisi kosepelisa son amoureux de mari, moto asepelisi mwasi na ye na bouquet de fleurs. Et puis eza malamu mpo boteyama. Lelo oyo tokoma kotala kaka, botala ndenge maréchal azalaka. C'est vrai que nalinga kobeta mingi masolo ya mama Antoinette Viki. Ntango akufaka, nazalaka na 6 ans. Nayebi mpenza makambo na ye, c'est normal, histoire yango nabeta masolo na ye. Mais totala kaka maréchal ndenge azalaka na mama Bobilada. Heure nyonso aza kolinga mwasi kaka boye, mpo bazero baya bato ya bolingo, bazero bayebi kolinga. Wana tokoki kokosa nango te, bazero baza vraiment bato ya bolingo, bayebi kolinga. Lelo oyo bokoma bolingo ntango akwala. Nazongisi bino kaka na bolingo ya Mobutu na mama Bobi. Bozonga na bolingo ya Mobutu na mama Bobi Ladawa, ndenge ezalaki kaka boye, kosimba mama, kosimba mama, ake na gauche asimbi mama, ake na droite. Eza makambo tomona na miso ndenge elekela. Ake na gauche asimbi mama, ake na droite asimbi mama, ake na gauche asimbi mama, neti nde alataki robe noire bon anniversaire. Mais na motu moko akomelaki nga commentaire: "Mama, neti moko anniversaire na olataki robe noire, mpo na nini? Mama, il faut kolata noir te." Et pourtant nga na choix na nga, namonaki nalata mwa robe na ngai ya noir. Mais bato oyo batalaka nga, alobi te: "Mama, faut olata robe noire te, il faut kolata couleur mpo ezaki mokolo ya anniversaire na yo." Ça, c'est de Congolais. Moto alamuki déjà, asali choc: ngai na kolata robe ya noire. Mais moto alibanda atali, abi te: "Yo faut kolata noir te, yo faut kolata rouge." Ok, à chacun son choix. Toza mpe na kati ya démocratie, tebaka kosala la part des choses. Bazolakisa bino exemple: epesa mwasi fleur, batama na nsima porte, pesa mwasi na yo fleur. Bacongolais boni boni bapesaka basi bafleur ya kocompter na misapi, baza ta mosusu 0,% kaka ya kocompter na misapi ya kopesa fleur. Tala fleur wana, moto apesi ngai fleur oyo bomoni evandi wana, ye Marie mpo olumu. Moto apesi ngai fleur oyo, ndenge bomoni yango wana, eza nini? Preuve d'amour. L'amour n'existe pas, il existe que de preuve d'amour. Eza preuve ya bolingo na ye mpa na ngai. Bi ah, mwana mama na ngai, mokolo ya mbotama nde nasala nini? Napesa ye ka fleur. Yango wana fleur, eh? Eloko ya litoyo na mpe nalati wana, nasombaki yango te. Batindeli nga, kotindelaki moko anniversaire na olata eloko ya litoyi oyo. Aya kobimisa nkombo oyo oloba ye mpo ani nalingaka koloba te. Bon, nabombi kaka na poche, eh? Moko anniversaire na ngai, nazoki bacadeau ebele, nazoki vraiment bacadeau, nazoki bacadeau na nga. Mais lokola nayebi ke internet motema mabe ezali, ntango lasiki ye cadeau ewutaki boye, moto apesaki boye, bato aketo mitema mabe: "Ai, yo opesaki po ani? Yo oza na bandeko te." Donc ekomi mpo moto akabela ata motu, il faut yo oza na bandeko te, akokabela yo, faut opesaka ye. Keto eza partout, keto na politike, keto na bamabala, keto na banini, na bamisala, na amitié, partout baketo na baketo, baketo na baketo. Bomoni ne Fumukanda débouché champagne, est ce que aza na baproblème te? Aza mpe na baproblème, mais eza mokolo ya mbotama mwasi na ye, atali non, naservi mwasi na nga un verre de champagne. Voilà, c'est ça l'amour, bapreuve d'amour yango wana. Toza kovivre toa na se amour. La vie n'a pas de bruit, il faut en profiter. Ya lelo, ya biso ya lobi eza ya Nzambe. Ya biso mpe ka nde tozosola boyo ozwa dans 10 minutes mpe toyebi te. Kokotakotaka ntina kati ya babolingo eza mpe bien te. Bakongole, boteyama boye, bakopesaka mwasi fleur, batama na nsima porte. Pesa mwasi na yo folola bolingo, batama na nsima porte. Pesa mwasi fleur, cadeau, boyebi te. Moto amesana kosala bacourse na mobali na ye, mobali na ye akendaka kotika ye basala bacourse, parce que awa na Poto eloko ezalaka eloko, camarade no ya liboso faut azala mobali na yo, camarade no ya liboso il faut azala mwasi na yo. Mwasi na mobali, couple na bango emesana, mobali akenda kosasa mwasi na bacourse. Ekomi sujet ya matongi, ekomi kotonga ye. Kutu akomisa mobali chauffeur, mobali asa, mais aza mobali na ye. Mabe nde asenga mobali ya bato mpo asalisa bacourse. Mobali na ye moko, bacourse na bango eza biloko na bango ya ndako, eya baprovision na bango ya ndako. Mwasi na mobali bamesana kotambola ensemble. Kaka bacongolais kobanda kaka kotonga baninga, kotonga kaka moninga. Ye kutu akomisa mobali chauffeur. Omoni na Château Rouge na mobali, okomoni na magasin na mobali, okomoni na vente na mobali. Mais aza mobali na ye, kotika ata na mobali na ye te. Mobali na ye mpe alingi bon, parce que mobali na ye, il faut asala, azala na arépondre na babesoin ya mwasi nyonso. Wana eza babesoin eza na lieu sacré te. Ntango mwasi aza na permis te, il faut akesala bacourse, mobali ne faut akende kotika ye. Boyoka te, basi mosusu balelaka ke mobali na nga akende asesanga bacourse te, makende asesaka bamakangu toni. Mais ntango mobali akoki osesa mwasi na bacourse, mabe eza wapi? Biso bakongolais, ata place likambo eza mabe te, tokomisaka yango kaka mabe. Bapesi bino bon exemple: il faut aimer sa femme. Bible elobi: "Maris, aimez vos femmes, aimez vos femmes." Il faut koyeba kolinga mwasi na bapreuve d'amour yango wana. Il faut linga mwasi na yo, mwasi na yo se sentir aimé. Okomona mwasi aza kose rajeunir, okomona mwasi akóma kaka kitoko, mwasi ozala kaka bien ata alie te. Mais bolingo oyo kaka mobali na aza kopesa ye eza kobakisa ye beauté. Alie na ye te, bolingo kaka ya pamba mobali azopesa ezobakisa ye beauté makasi. Mibali, boyeba kolinga basi na bino, boyeba kosalaka basi mwa bapetit cadeau, eza vraiment important. Somela mwasi na ata mouchoir ya pamba. Mibali ya Poto ebele bayebi cadeau te, surtout so oza na bana, oliaka mbongo ya bana ti napesa so nini osalaka. Oui, moto ata aza kosala, sombela ye billet d'avion, akende mwa vacance. Nasombeli yo billet yango, okeye vacance, esalaka bien. Mibali eza kutu nde baexemple malamu nde faut bozwaka. Bino bolingi basi oyo kaka baleka: mobali abeti ngai ye, mobali afingi ngai. Bolingi bozala mibali ya bongo? Biso tolingi bozala mibali oyo bapesaka basi bafleur. Nameli na soi yame te, nameli soi yame te nanga. Bato ya papa Edodi ya wakala, tolingi mibali oyo bapesaka basi bafleur. Bango nde mibali oyo tolingi, Mibali akenda kotika mwasi oyo toza na réunion: "Ah, ma chérie, toza na voiture, mais vanda na mopanzi, akende koaccompagne yo." Mibali ya bongo nde biso toza kolinga. Mibali baza contre, mibali baza contre bafleur, biso basi tolingi bango te. Tolingi basi, mibali baza pour le fleur. Biso basi tolingaka bolingo, toza na mposa mobali no alinga yo, achérir yo, c'est ça. Mobali na yo, mwasi na bokobatama mpo na nini? Non, boyeba kosala part des choses. Likambo na likambo ezalaka na esika na yango ya kotya. Biso nyonso toza awa, pasi toyebi, mpasi ya mboka ezali bongo nde toza na Poto. Toliaka te mpo na mboka ya na pasi, tokendaka bafeti te, tomelaka te, tosalaka bavie normale. Mais ntango moto okomi liboso ya internet, okomi kolakisa ke yo nde mpenza oza plus que tous les Congolais, ke Congo yango mpenza ko basala kaka mpo na yo, yo moto wana mpasi ya Congo, yo moto oza boye te. Biso nyonso tu toya bacongolais, moto abangisa moninga te, moto mpe alingi Congo koleka moninga aza te. Étant congolais, biso nyonso tolingaka mboka na biso. Moto alingaka mboka, biso nyonso tolingaka mboka na biso. Moto alingaka Congo koleka congolais mosusu aza te, aza te. Soki mpenza moto alingi Congo koleka Congo nyonso, koleka tout le monde, na oyo oloba likambo mosusu ya boye ya regretter. Naloba na ngai te, natiki kaka. Tomonaka bandibu te, alingi mboka koleka bato nyonso, balatisi yango, ake pan, bato bazwi libération. Bombe bakongoli, bokosala yango bolingo kaka ya motema. Ata alingaka Congo, ngai nalingaka Congo. Bokomoza mambo ya Congo, ya bolingo ya Congo, bokotisa na kati ya mabala, ce n'est pas bien. Bokotisa makambo na bino wana na kati ya mabala te. Politike eza politike, libala eza libala, na mosala mpe eza mosala. Boti kokotisa makambo wana na kati ya mabala eya malamu te. Bato mosusu baamitié na bango ezokabwana kaka mpona mambo ya politike. Mpo na nini? Parce que bacomprendre te. Nde na ya boye na pumo na ngai, mama Esheni Mongai, tokozala badivergence na biso mambo ya politike. Ngai nakosa na ngai, naza moto oyo ya X, aza nde moto ya Y, esali nini? À chacun son choix. Bondeko na biso ezali, aza toujours pour mona nga, mais moto na moto aza na opinion na ye, eza normal. Même atanga na Fumukanda, moto na moto aza na opinion na ye. Yo oza na moto ya X, na moto ya Y, eza droit na nga, eza choix na nga. Moto akanga sentiment moninga te, eza ndenge wana. Yabe ya Zakari, oui, ana choix na ye mpe ayebi oyo ayebi moto alingaka, eza choix na ye. Matiti l'Angolaise, malgré aza Angolaise, akoma Congolaise par alliance, mpo mama biso moto abota ye, aya mpe na choix na ye. Matiti asepeli abi e mama na ngai, nasepeli makasi na robe mama Denise alati ndenge esimbi ye. Ake su plus loin, abi e mani toyebi boya lokola ya na leki ngai. Abi e Matiti l'Angolaise, makambo nini so ozolukela ngai? Abi ya solo, nakosi yo te. Ngai abi e tikoloba boye, abi oui, ndeka ngai namoni. Ngai abi mais ngai na Moluba na Congolaise, ma Denise aza moto ya Bukavu, mais aza Congolaise. Déjà toya nano ekolo moko te, eloko esangisi biso eza kaka Congo. Abi e tinga na moni noka lokola ya na leki. Abi ah, de toute façon nous sommes des belles femmes, voilà. Tolingi mibali oyo baza exemple, bopesaka bafleur, bopesaka bisou mbele, tolingi nde yango wana. Balakisi bino exemple. Tolingi mibali ya kandakanda te, omona mwasi litutu, mwasi avi mpo babetaki te. Tolingi mibali ya kanda te, tolingi mibali ya gentil. Mibali ya Congolais baye bopesa mwasi cadeau te, likambo na cadeau problème, mpo apesa mwasi cadeau pasi, mpo apesa mwasi cadeau ovandi kaka basomeli cache-cache, bayeli wana eh. Non, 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 e lokola donc fleur wana esali bato zo, on dirait président Félix. Bacongolais sikoyo baa basemeki ya maa Denise, baosala zuwa mpo ani ya na biso apesi mwasi na ye bafleur, mpo ani ya apesi mwasi na ye bafleur. Bafleur oyo apesa yango ata maa Marte, ye apesa yango mwasi na ye mpo ani. Bacongolais babimi lokola baleki ya président Félix, basali sikoyo zuwa. Tokokende yango na ndenge wana mpo elobisi bato, elobisi ti eswanisi na bato. Bafleur wana anniversaire eswanisi na bato, ata bino moko, Ata bino moko mpenza, Marie Claire Chango, ezalaka bongo, hein? Ah non, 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 non. Eh non, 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 bacongolais aza suka. Bota bacongolais oyo elenge. Bijou Kalala béton, Bijou Ekalala béton, ezalaka bongo, fleur apamba. Ah, bapapa bochange. Tolingi bapapa oyo bapesaka bafleur, oyo bapesaka babisou, oyo balekisaka bolingo mpenza que oui, tu es ma femme, je t'aime. Koffi Olomide aloba: "L'amour n'existe pas, il n'existe que de preuve d'amour." Wana eza bapreuve ya bolingo. Mokolo bakozala te, makambo oyo bana bakoyela baba président. Tomoni lelo tobetaka lisolo ya mama Sese na vivre na epoka mama Sese te, mais kaka na histoire. Ah, mama Sese, botala kutu atongela biso nini, ekole eza kuna, ekole ya mama Mobutu. Tozopesa toza e maréchal na biso, Mobutu na biso azalaki, soko azoleka Mobutu na biso aki asimbaka Bobila Dawa. Soki omoni suki ya makimaki, obi ah, mama Bobila Dawa azokanga suki ya makimaki. Eza kaka motu ndenge aza kose démarquer na ndenge na ye. Oyo mpe sikoyo mpe Félix Tshisekedi, moto akolongwa mpe tobandi jour moko bozalaka na anniversaire ya mama Denise na 2021, le 9 mars 2021, président abatamaka na nsima porte, apesa mama Denise nini? Fleur, fololo ya bolingo. Etikali kaka na kati ya histoire, tokomi yango kaka na histoire, voilà. Année prochaine, so Nzambe asungi, ntango mosusu ezala fleur te, ntango mosusu ezala bisou ya mbuma mpenza boye na monoko. Tomona na nini, na epoke ya François Hollande, mwasi na ye wana, soki Vetiver wana, jour na nini bazosala campagne, ntango aganyaki élection, azoloba, batangi balèvre: "Fais-moi bisou maintenant sur la bouche." Tomona yango te, tomona yango, baarchive ezali. Mwasi azoloba na mobali: "Fais-moi bisou." Atali mobali ya boye: "Fais-moi bisou maintenant sur la bouche." Président François Hollande asalaki mpenza na monoko mwa ya mbuma. Bafrançais balobelaki yango, mais c'est ça l'amour, bolingo yango wana. Est ce que abaki: "Non, na président, je peux pas faire ça devant les gens, je ferai ça dans la chambre"? Non, eza bosenga ya mwasi na ye mpe asalaki yango. Mpo na lelo tosuki wana. Que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, Tata Nzambe kalusaku muna Nzambe alibeshineni bana betu bonso. Bye bye.